Salut et bienvenue sur cleboaoriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi Alelo. Donc, naza vraiment na méchant ya kosakanate boyebi que 5 minutes nyo surtout naza na méchant mais oyo ya lelo et puis c'est méchant parce que ba congolais na ebité ceux qui tozali ko comprendre masolo te ou bien toza kosala masolo nanko. Donc 5 minutes à lelo nazali kolobela Mende. Donc Mende au Malanga, donc porte-parole, il y a gouvernement, il y a Nyangalakata, il y a Kabila Kanachin, Wana, na ebité, ceux qui va congolais, bazo comprendre. Donc, na moni dernièrement, na tali na ba image, na moni Mende, azaliko Saka, azaliko Seka, na aéroport, balubi, ceux qui y a Chine, il y a Ngwanjo, azana ba congolais, moko na ebité, ceux ba congolais, ceux qui ba wita wapi, ceux qui baza ba rwandais ou bien ba congolais, donc na kansi, parce que ceux qui osa congolais, jamais au koki, ko sepela na mutuloko la Mende. Donc, binomoko avana banda, botala na ba image, Mende na aéroport, balobi eza Ngwanzo na Chine, botala binomoko ndenga vandi na ba congolais moko bazolo ba penza ke bazo supporter Shadag. Na ebité ceux qui ba congolais wana bazali vraiment ba congolais solo ou pas. Donc binomoko botala na ba image. Ouais, je suis avec mon papa, la mère Mende Omalanga, le porte-parole du chef. Ouais. Ça se passe ici en Chine, à Guangzhou. Ici à Guangzhou, il y a plus de combattants ici. Nous soutenons Shadari. Soroboyo Salimo Kilinayo. Ça c'est la mère Mende Omalanga, le porte-parole du chef. Botali na ba image et pesi mawa na kati ya motema yango na vraiment na leli ba combattant ya Afrique du Sud, na leli ba combattant en Londres, donc commandant Ngando soga zalaki ba liela ngai ata Mende oyo mawa trop, donc ba congolais na ebité ozomona kanambe yango nazo saka na biso bazo sakana na biso ba congolais kanambe bazo saka na biso po bino moko bozomona mutu lokola Mende penza bo sepeli na ye bo vandi bozali ko sakana na ye. Donc Mende na lingi na lobela boy Mende yo omoni yo ndongo za wana Mende oza pire que kanambe. Kanamba zane rwandais azosalela na ye Rwanda, mais yo zali congolais oza mutetela, donc oyo kisi ba batetela soni mutetela moko abengisa nga yebisi ke Mende kombo ya Mende wana zali kafar. Donc kafar, donc Mende tela batetela ndenge bazar bazar batumo respectueux batumoko charisme do telaka Lumumba tala masana ngai Jean-Paul Djamba docteur. Donc bazali batumoko bazalaka vraiment ozomono monier très poli, très respectueux, mais Mende oyogisi soni na batete là. Mais Mende yo kama kamto sala yo, Mende yo kanambe déjà azokende. Kanambe monike mutu na bino kanambe akokite, ata osala gene na Shadari, mais ekosimba te. Kanambe azali kokende. Siko kanambe soka keyi Mende omonde biso to salo, gouvernement o eko yasima. Do soka ezala ya Félix Tshisekedi soka ezana parce que na ba Félix Tshisekedi parce que batu o nyo surtout batikali oyo bazali na kata liste présidentielle mutarolia Félix Tshisekedi na minute azate soki ekozala gouvernement ya Félix Mende yo toko kanga na lutte yo toko tika na gouvernement to tio na gouvernement oya sika to tiko pendant 6 mois toko futa yo te osala bénévolat donc to tio osala compte rendu ya gouvernement oya sika. Donc yo toko tala sikoyo ndengi yo zolobela Kanachin yo rôle na yo ekozala ofinga ka Kanachin obimisa ba sekele oyo oyo lelo o défendaka. Donc Mende yeba bien yo toko kanga yo avant to nguluta yo to chayo na jeep et tambusa yo ba commune yo surtout yo toko kanga yo nanu après to tiki yo nanu na gouvernement oyo ezali comme porte-parole toko futa yo te okozala kosala bénévolat doto opesa kasiko yo compte rendu ya gouvernement oyo asika. Mende yo Mende nazali koyebisa o Mende oza pire que kanambe, mais Mende oko payer yango ndei kaka rosimuke na bandolo ba le peuple finit toujours par gagner. Mende botala suko Mende pona koyebisa bino ke bango basi ba sala na bango élection na bango ba yebi ke ba gagner boka Mende makamba zolba concernant élection oyo azoloba ke opposition baza prêter opposition donc parce que ba yebi makamuni ba osala na Shadag bolanda na ba image pose les décisions qu'ils prennent. Plus question d'envoyé spécial. Jamais, jamais nous au pouvoir, et puisque nous serons encore au pouvoir parce que l'opposition ne s'est pas préparée, il faut oublier
Il faut oublier l'implication de la fameuse communauté internationale dans les processus électoraux comme envoyé spécial. Ça n'existe pas, ça ne se fera plus jamais, puisque c'est la meilleure façon de violer notre souveraineté. Nous n'accepterons plus. Et c'est notre devoir de défendre la souveraineté du pays. Le président a prêté serment pour défendre la souveraineté de notre pays. Est-ce qu'à nous seuls nous suffisons? Pour les élections, nous devons nous suffire à nous-mêmes. Vous n'avez pas besoin de moi pour faire un enfant à votre femme, monsieur. Pourquoi est-ce que vous avez besoin d'un autre pour choisir celui qui va diriger votre pays? Je n'ai pas besoin de vous pour mettre au monde mon enfant. C'est ridicule la question que vous posez. À nous seuls, nous nous suffisons. Ça veut dire que vous, pour faire un enfant, vous avez besoin que le voisin vienne coucher avec votre femme? C'est ridicule une telle question. Je n'ose même pas répondre à une telle question. À nous seuls, nous nous suffisons. Quelle question? Parce qu'à tout moment, nous recourons derrière la communauté. Oui, pour d'autres. Si vous êtes malade, vous allez chez le médecin. Si vous avez une panne, vous allez chez le quado. Mais les questions de souveraineté dans votre chambre à coucher, vous allez seul, monsieur. Il y a des endroits où il n'y a plus la possibilité d'associer quelqu'un dans votre chambre à coucher. C'est la place de qui entre vous et votre femme? Qui doit venir? Cette souveraineté, on en parle juste parce que Joseph Kabila est partant. Parce que lorsqu'il était ici, on n'en parlait pas trop. Alors rendons-lui honneur. Dans ses premiers... Rendons-lui honneur, parce que Lumumba en a parlé, on l'a tué. Mzee Kabila en a parlé, on l'a tué. Lui, il en parle non, excusez-moi. À la fin de son mandat. Mzee Kabila en a parlé, on l'a tué. Et lui aussi, on peut le tuer, mais il a pris le risque. Mais il est déjà alors, respect. Ouais. Respect, s'il vous plaît. Il ne faut pas parler de cet homme à n'importe quel ton. Vous êtes incapable de faire ce qu'il fait. Vous êtes couché derrière les gens qui vous écrasent. Respect. Nous sommes arrivés à la fin, monsieur le ministre. Alors, la dernière question. Zali mawana motema binomo bozomona ke bango bayebi ke ba gagner. Donc opposition pona bango eza na tina te. Mais yango na nazo répéter opposition boyeba ke élection présidentielle kozala te avec machine à voter bako gagner na shadag na bango wana et puis basali ba na bango. Mais mende yeba ke ba je wana bozo préparer boko salaka yango te. Mende yoza zoba makaku nyangala kata mende. Zoba donc ozo salela Rwanda et puis ozo fiotolambanga mende oko payer yango mende omoni soki kana chende ngazo kende tokozala sans pardon mende sans pardon bino boko kotata gouvernement oyo yate parce que ozala trop facile kana chankei boye ko bondela mende bino mutu bozo salela kana chen sans pardon toko kanga bino mende yo toko tiko 6 mois osala bénévolat na gouvernement sika total ndenge ofinga Kanachin to memo tina suka mais mende sans pardon boza pieke Rwanda ya Kanachin donc mende na ebisio okosuka mabe mende kafar nyanga la kata ya mende donc vraiment boskizenga nazali monter parce que kotala makambo oyo mende azo sala na ba congolais moko bakuta na mende soki wapi na leli penza petit nanga Rodrigue na Brésil na kuna Brésil ba combattant ba bomba na ba combattant ya Afrique du Sud na commandant ngando na Londres. Vraiment, et ça linga mawana motema. Donc 5 minutes à l'éleuse avec apona mende. Donc yebaka ke mende oko futa yango. Donc o constate que ceux qui Kabila zo kende Kanacha o kende oko bondele ezali sans pardon po na yo mende. Donc to comme na suka, je pense que vous l'auriez remarqué la qualité des images car derrière la caméra et à la réalisation, c'est beauté image. Beauté image, c'est le meilleur de Paris sans ambiguïté. Sans aucun doute, c'est beauté, image, le meilleur de Paris. C'est la fin de ces 5 minutes. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 48 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Dès qu'on a Sabino que na 2018 oyo Kabila amata akita to suite au lié 1-0 akoiko se représenter akokufa akozwa solo na mbunchu pe na dikosi. À très bientôt. Moi, César Ngadi, Kleboa, retrouvez-moi tous les samedis de 14h à 16h dans l'émission Rendez-vous avec le Patriote sur la MNG Radio 99.7 FM. Avec Sepela TV, besoin que tu aies Banyongo et Zate.
pouvez pas n'abisso nyongeza la raté. Ça peut faire un mois que foutite, fouta 15 livres na autopélicio. Ça peut faire 6 mois que foutite, fouta 15 livres na autopélicio. Même plus de 1 an, ça c'est plus de 1 an, non, foutate au kanisi kozana nyonga makasi. Comme tu sais maman, comme tu sais papa. 15 livres à pamba pour rétablir service non. Et je te dis, on va dans un d'accord, on va pas bilingue, c'est la TV.